Nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alleluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alleluia. Nga na bien, nga na koka mpona ote, nga na mwasi atai na yo. Eloko okogangela, eloko nini okogangela? Otika nga oke kolanda soki nani yango wana, soki nani yango wana eye meso meso asaka na nga, nga na la donja meso azosaka na nga ta meso ta meso ta meso. Nini yango esilaka? Nini esila te? Nini esilaka te? Ekosila te. Nga na lembi yo, tokoboyanga bongo te. Yo nga na kotinga. Papa na bino alingi nga te, nga mpe nalingi yo te. Mwasi na ngai wana, nga nakobala ye. Yo oboyanga, yo oboyanga ere otali ere avoboyanga. Nini yango? Nga na bayo te, okoboyanga. Te, pardon, boye te, boye te, naboyi, naboyi. Libala nini? Libala nini oyo papa na bango alingi te? Nga nalingi yo, nga nalingi yo, nga nalingi yo, okoboyanga te, nga na bayo te. Zela nga na tolingana, toboya na nzela. Yo ozokotele mpona Okolinga meso na ndeni? Okolinga meso te. Omoni yo, soki olingi meso, makambo nga na osala. Oluka moto akufa wa. Na nini? Oluka moto. Na nini? Tala, oyeba biso te. Eza bachoix na nga. Oyebi biso te. Ekili licodo biso, ekili licodo. Ye aza mokuse, nga naza mokuse, tokokolingana te. Eloko ti na page la mama batianga mpona makambo oyo yo loba na nga na mokuse. Naboyi. Sakana na ye, nakabola te, nakabola te, nakabola te. Tala, olingi te, olingi te. Olingi nga. Yoka, tala, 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 baby, tala, tala, baby. Olingi nga te. Tala, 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 tala. Olingi nga te. Baby, tala. Olingi nga te. Baby. Olingi nga te. Olingi te, olingi te. Olingi nga te. Tala. Loba soko olingi nga te. Tala. Loba soko olingi nga te. Longola no moninga no kati. Loba. Longola no, longola no moninga no kati. Oboma, ayebi. Loba. Loka. Olingi nga te. Loba. Olingi nga te. Loba. Nayebi te soki ngai naloba modèle nini, soki naloba ndenge nini mpo na yo, Cardozo. Mama, e mama, mama na ngai Cardozo, est ce que yo oza moto mpenza otia lisusu makambo na motema? Obosani ndenge mikolo eleki estomac ebwakaki yo na se awa? Soki yo moko ozalaki na mbongo to olingi kozwa traitement na nini, bebe? Okobosana te, mwana nga, mpo okokomisa nga mama na yo zoba mpo na nini? Cardozo, batela kimia. Mobali mosusu azali, ata akei, akei, akei esika aki akofanda, kokanisa te nazalaki na mwasi na nga asali nga défaut te, ngai nde nasali ye défaut, akozongisa mayele na ye nsima. Kasi ntango yo oza kolelaka, oza kolelaka, eza lokola ozotindika mobali yango na molimo. Kende na yo, naza kolela yo lokola mowei, koya lisusu te, yaya, yaya, eh? Oyebi estomac euti kolonga yo bapoile. Oyebi yango docteur alobaki malamu abi mama mwana na otia lisusu souci te. Ebele ya bapoile emonaki foto akangaki yo ya radio ndenge ebimaki. Eh? Ah! Cardozo! Dozo eh? Mama mobali na ngai, mama mobali na ngai. Soki mwana akende koluka ye ki yango. Soki mwana akende koluka ye, mpo koloba mama oke kosala tout, mwana akende koluka ye na solennel amiable. Osola to oganga ofinga ye oswanisi tika moyebisaki nalingaki mingi. Sikoyo nakoyebisa nakomona ye wapi? Nakende koluka ye olingi te. Ndenge na telefone ngai yambanga susu te. Soki nabenge nga tala nga nazalaka mbele ya minu mibale naza tantot oui tantot non nakoki kobenge kanda emati nga kaka to nasimi telefone nabandi kofinga ye ge yango nabandi kofinga ye ye ki abosani ndenge yo obandi na ye na pasi ki azalaki na eloko te ki azalaki mokongo molai lokola libaya lelo mokongo aki ezwi forme aza koleka mpe na nzela bitala mokongo ya mobali liboso ozali koyeba eleki wana mokongo ya mobali soki na butu moto azalakasa nzete etelemi mpe moto apakati mbangu soki kanda ematinga na kobima sikoyo nake kofinga batata na bango namoni nakende kaka sikoyo te te ndenge kofinga tata ne aza motu lokola bote dindi na ebale baza koluka ngo kaka songi eza komonana boni boye ko Boni boye? Mama Mosala kende egambela, mama Mosala kende egambela. Gambela bakenda ezala kote ni yebisa nga. Nga nakende na compte na yo. Yebisa ngai. Soki nakende na gambela nakobanda ndenge nini nakotuna wapi? Bamona pena na ye mama ya gambela na ye na compte ya mwana na ngai. Kote nini? Kote mulongo ya sima to kote ya befale ya radio ya frère Selo atiaka. Ebika mama ngo atekaka basusu bakataka basusu kuna apesa na mikilekile na foto mobali. Nasomba pesa nga foto ya Guy. Pesa nga na mbongo ya soso. Gambela te mama yo za. Kai mwana kende kosala no recherche. Mama tika yo za ngiringi ozo ya gambela te mama. Na kende ngiringi. Toluka te toluka ba pasi. Kasi lakisa esika nga nakende kasi nga nakolinga yo kufa te. Te namoni naza kosamba eza kosimba te na chane nanu le côté. Eh? Guy esika Guy Guy mpo na mesana kofinga te na monoko na ngai ngai na mesani kaka na makofi bango nyonso baza complice baza complice nyonso foti na yo makambo ntango ebandaka na ebandeli cardozo ntango okotelema oye kotelema na retard Bolingo esi ekomeli eh? Oye kotelema na retard. Toza bien mama. Eboye okimanga boye nini? Okimanga. Eh, entre pena, entre pena doto pena, eh, Félicitations. Bobani pena mobali mais yo propre ka toujours propre. Ya boye propre te eza éducation na nga te. Na nga salite te. À part ça. Pena tozali bien. Po mutshopo oloba te boye. Nasepeli. Yo nde moto okangi nga makolo na ngai nabima na ngai. Yo bima. Nasepeli mama. Merci papa. Pamba te elakisi mpenza ke bolingo ezali. Ata nyangala kata asalaki nani? Azali mwana mais oyo asala nde nga papa nasepela te mais namoni yo ozali mwana ya education oyo mpenza ke obusani nyonso oyo nyangalakata ya mwana asala yo azali mwana na nga mais oyo asala yo namoni ke ozali na motima malamu wana mpo olobi yango wana kala te nga moko nakoyibisa ye libala fo yezonga pamba te nabala yo na mbongo Yoka papa na ba moral. Oyo na mobali mosusu. Obi so ngai yo pena ko so mobali mosusu amona ye pena alingi olinga na yo. Oh. Yo makambo eza koloba yango wapi? Aza na confiance ya mobali te. Mobali na ngai. Pourquoi ozalaka boye? Eh mo makambo osala esepelisaka bato. Tata bato baza na sujet ya bien. Ah boye bosani ya boye. Ye moto akoma mwasi na ye mosusu boye. Ata akoma mwasi. Mama kolanda ye te. Ndenge nini mama otiki ye bien? Ouais, tout le monde va très bien. Maman aza bien, maman leki. Na mama leki. Ayi na meme kona okuta ne pena kwa mo mungi eza nde na obete. Yo bando bandaka na mama. Nde na obete kono nzambe bana lo bango bango moko pena onga na ya mungi boye. Na mo pa bibisi makoma ya miozo na batami. Pona nini? Na okiki pe nde na obete. Ngani solo bana. Bowelani. Bowelani. Abanda kanga mama se likambo na bino oketa. Wana mama leki. Oke kuna te. Mama leki ne toyokana natunaki bowela na ye. Nini? D'accord, papa nga na utali na ngaka place mama atindaki nga pa oncle. Nde ozwa biloko moko eza na motuka. Epa oncle. Leki ya mama ya biso. Okanisi na. Ya oncle kasi mpe nde olobi ndeti nga aza oncle. Toza na ba oncle baziko nduti ya ye kati donc oncle. Aza oncle na ngai. Ba masque lumière oncle na ngai. Nga sikoyo wana eza comme Carles Mpofi garçon bio azala na Belgique ayaki. Ah ah. Kuna ndoza mama ba parfum na ye. Nde na bino leki papa. Yo moko pakoli yango. Kuna za solo parfum moko. Nde nga mona linga ya parfum makasi. Moni mwasi. Moni mwasi. Mwasi nde ye. Yeyo ngai nayebisa. Aza motu na ngai. Tobima mpe ka nzela moko nga mpe lokola naobima na ngai. Ni. Ni. Fanda, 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 fanda. Likambo nini? Kezwa mai, kezwa mai, kezwa mai nano. Nini? Nini Cardozo, nini? Yeye Nzambe. Mwana bato, mami mwana. Simba ye. Cardozo nini? Likambo nini? Simba ye ko. Simba simba ye mpaka na l'hôpital. Mama na ngai Nzambe. Simba ye to mema na l'hôpital. Papa na komi agité. Telema kuna simba ye. Cardozo nini yango? Simba simba ye tukende. Eya, tuke. Boyi boyi simba boyi. Mwana bana. Mama na ngai ye ya buye. Yango likambo nini boyi? Ya bozwa mai. Zwa mai koyo. Na ngai no eh. Biso baleki na ye oyoki kozala na susi te. Zwa mai kuna na. Yango donya oyo donya banda okendeki donya eh? Ah, moto azalaka boye te maika oke otoki ozongi yo soki okei okei kaka eh? Ya lelo nde olekisi ah. Ah, Yesu. Donya baninga bazolekaleka wana mai nazomona. Yaya, awuti na mai. Eh. Omoni Donya te? Namoni ye te mama. Yo ozali na kati ya mai kuna? Nazalaki na kati ya mai, na mai mpe kuna moto atikali te. Oh! Moto atikali te na mai ndenge nini? Donya ake kotoka mai kuna atikali te ndenge nini? Makoma! Makoma! Mpona nini boye ko mama? Mpona nini boye? Ki propriété na yo kaka na balabala. Nasali nini? Eh? Ki propriété na yo kaka na balabala. Nasali nini? Matière frécale na yo tikeli nani abwakelo mai? Ah, soki ngai na Nani? regideso te. Mai eza te, nasala nini? Ngai regideso. Eh, mwana mwasi Ngai regideso. Mai eza te, sikoyo na osala nini? Bibi ozokanga. Nafandisa yango na libumu ekoma libanga. Ozokanga. Eh, pardon, tika na fanda. Ozoka soni te okosomba ata mai na balabala te obwaka. Siko mai kutu apa mobwaki te boko nzoto na opangusi. Na papier. Mai eza te, naza pe regideso. Oyebi noso osala mai tina nzoto te. Nasalela nini? Takiti, bonjour maman. Yaka mama, yaka. Nini? Mama leki. Olongoli zemi? Boni biloba ba munoko eleka mungwa. Akoloba calculaka makambo mosusu akolobaka te bifiche. Olobaka ekepesa poto olobaka kaka biloba loba mama. Mwana nga akoki koloba likambo nini? Akoki mpo kolongola zemi, batikaki ye na zemi, yango wana amoni moyen abota ye te mpo mobali akima ye akenda na ye na mosusu. Akende kolongola zemi. Mpo ani te? Mobali akima ye aza na mobali te. Eyebi oyebisa nga. Eza kolongola zemi. Eza bongo te mama. Mama. Botika na koganga na boye. Cardozo nde bomoni ye boye mama. Auti na liwa. Akwei epai ya biso aye kotala biso mama. Ifale bomona niveau docteur alobi. Mobali deja boya yo kala. Okendaka baba bokilo, okendaka baba okende koluka nini? Mobali azwa ne mwasi mosusu, azwa ne ba vie na ye. Ozokende koluka nini na famille wana? Gi apona ne soki darling soki. Yo omelaka soni te. Eh mama leki. Eh? Yoka pe soni. Oyokaka soni te. Oza mokolo ya Cardozo ya mbula boni. Natiki. Eh? Makambo nena oloba site. Akosani. We soki okoka kobwaka mai te makambo oyo okoka kokata yango. Nga pe naza régime ezo te. Mama soin na yo ya nzoto ozokoka kosala. Mama yoka nga napesa bino message oyo docteur alobi. Niveau bozokende kosala bokoboma Cardozo. Ti bozomona ye boye akomi lokola mutuka moko boye ekomi epave. Omona yango sentiment mais monteur eza ya kokufa. Docteur totindi na hôpital akweyaki epa na biso. Akweyi asali crise. Tokende na hôpital docteur atalabi eh! Mwa mwasi azotambola bapoli nyonso ya estomac deja esila nango ye aza lokola kovo mpenza boye. Opetisi nga motema ndongo bapwali nyonso ya nzoto esili. Bapwali nde estomac. Makila libata basalelaka yango bude te. Nkombo oyo. Ebembe ya katelema nzete boye nde makambo. Baninga bazoki kokota ba mabala ya gratuit. Famille ya babola bandeko na nga mibali. Mais oyebi ke mama leki franchement oza moto ya mabe makasi napesa yo kaka respect mpona Cardozo. Akana ye. Akani alingaki te na molili kutu boye riske soki omoni ka libanga to ozoki ya na ngai. Soki bokutani na ye apika so ozoki ako gauche moto abambi yo libanga. Oh mama leki mwana kutu ayeba omitungisama te ta mama nde ndenge aza susi makasi. Oh mwana yo ti mama. Yo kati nyonso ozosala ndenge ofinga ya na nga mpo na melaka yango. Nyonso emataka ekitaka. Makambo ya te ye ndongo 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 suka suka ekokita. Oyoki? Atia susi te amelaka ba miliki. Olingi okoma na degre mabe soki estomac elongi poil ezalaka mabe makasi po poil ebota ezalaka mosala monene. Makasi. Ye akanisi lokola Guy ndenge aza bongo ata boye biso boye. Amelaka ya ya taximan mingi. Soki ozwaka yango amela mingi. Kasi yo mpe okoki kosombela ye ti na place olobaka okoloba ke oui tosala. Makoma yo so ofanda mpenza otali vie na yo obotami mbula nini okomi mpe na mbula nini owuti wapi oza kokende wapi. Pe age pe faut atalaka pe age oza na wana nde po ozokende. Zwa photo no ya 12 ans, zwa photo ya 18 ans compare na elongi ya lelo. Soki osali mingi. Oncle, ozalaka fier hein? Oza mpena na mwana no oyo ya mobali oyo yo obetelaka tolo. Nga lelo nakolongolo na mboka oyo na memi yo Kinshasa. Kinshasa mpo olongwe France na ba relation na nga France. Okutana mpe na Prissy Chipamba de Paris. Esta Mwimpa Desa Nzambe. Okutana na bango bakoyamba mpe bien. Nga nakosala yango meme si lobi na binoko tozokende osa nasali mpe makambo ke. Yo olobaka ndenge wana. Mwana na nga Julie Botel, la beauté, beauté plus plus. Alobaki ke papa magistrat na kipekapeka na kotinda papa magistrat biloko ti lelo oyaka mboka so omemela nga biloko batinda. Mpo na Julie Botela en tout cas avant naya awa nayebisaki ye te erreur wana eza ya nga mpo ye moko alobaka na nga yango non nakotindela papa magistrat biloko so olingi okende kuna osala nga signe nga nde vraiment nalobaki te mpo ye aza ne capable vraiment ke ata aza kuna na France atindi message awa na Kinshasa makambo nyonso eza nango bien ye akolobaka liloba moko. Sokomona ngai susi wana nalobi ke mwana mikolo nyonso okosaka okosaka yango wana nandimaki te. Akokosa te ye aza motu ere apromete yo. Bovanda boyebi makambo eleka na mboka te. Makambo nini? La dona adindi na mai. Adindi na mai. Naki otoka mai na nini wana? Eh, adindi na mai wana. Naki otoka mai kaka boye namoni bato batondi na ebale. Napusani namoni jeune fille moko natuni ye nini? O jeune fille moko boye ya pembe. Jeune fille moko ya pembe. Nani wana? Oh, soki dona, soki dona nde moto adindi na mai ya peko. Namoni mpe bido na ye na mapapa nalataki na nini wana babimisi yango wana me nzoto nano emoni te. Okende nanu kotala te ya peko, okende nanu kotala. Po tokende epai ya mama Losu. Tokende, tokende. Nzoto mpe eza mwana te. Toke mai, toke mai. Toke mai. Peka. Peka, sila nanu ozokwenda boye. Peka e. Toke. Sila nanu na toke mai. mai. Nani alobi? La dona. Abimi na mai. Abimi na mai. Babidon etikali libanda wana. Likolo ya mai. Mete naje nazaka wana te oyo banaza mai. Ali nani te. Namoni ka babidon likolo wana ya mai. Okay. La dona. Elongo eloko te. Bibiche! Bibiche! Oui, yaya. Yaka yela nkambo ozo mai. Nini ezo soti na suki? Mwana modèle nini ko? Hein? Pesa ye mai ya mingi. Luka mwa eloko tala zwa liputa zwa liputa kokula yo eza koyoka etofuma. Malembe malembe mama. Eh? Yaya wapi? Wapi finuku yaya? Susu omelaki kisi na ntongo. Bakisa lisuma yango na motema te. Opesaka susa mobali nzambe. Bakisa lisuma pesa mai pesa mai. Kaka kopesa ba conseil mai ezokoka te. Malembe akoya kovimba libumu. Nini susu esanga na ngai nabima nake bafi na ngai likolo ya kolata boyebi makambo na yango te. Tosoko hopital kasi toyebisa docteur azokaka malamu te. Telema telema kasi hopital. Naza bakanda na ngai. Telema ko. Yaya tia ngai na mokongo. Yaka. Tia ngai na mokongo. Malembe nakoya kokweya. Nzoto eza esu na equilibre te. Malembe, bakoma. Mwana kaka moko naza na ye nazongelaka lumiere na ndako nazomona nga moko na telemi nga moko te kura eza te Ladoni azopelisa mwinda, azopelisa mwinda ata natie lapi te, nabiyaka ye lapi topi na nga mwinda ezopela na ndako. Mwana oyo mikolo nyonso akendaka mai, atoki mai azongi, ayebi konage. Lelo bana bana na ngai Ladoni anini na mai, anini na mai, Ladoni anini na mai, Ladoni anini na mai. Mbote. Mama Loso. Tika kolela. Me yina fumu. Meme kwa rata. Mama, nayebi deja ke mwana abongaki na mai. Lelo mokolo ya liboso nasolola na bakoko ye talete mwana una mamba ke yebele me rata diali meme kwa rata Mamba malamu ya esalama awa mpo bato basokolaka lelo ekomi boye mpo na nini? Mpe mai wana ebomaka bato te, me bakanga batyela mamba mana melkiamf mefu lelo hobe ekokama meme kwakata yango lodira nayebi bakanga bato sisa eh, mama loso kitisa motema Nayebi mwana abongaki na mai. Mefum, nga nazosimba yo. Nazosimba yo mama. Nayebi ke osala mawa. Kitisa motema. Hein? Wa bato bakulun. Bete bakem. Muzo frit. Landi wele mbeli. Tusiri mbeli na tandu. Tulakidi ibwau bashaka mbuta. Mama lelo kala kimia. Zala na kimia. Bakaka bato songa nzela. Hein? Zala kimia. Hein? Eh, tokale kimia. Eh, mama. Eh? Eh, mwana mbeli, yo oza mwana mbeli. Eza na kimia, eh, mama. Eh, bafu. Liwa ezali. Toyebi mutu tu akufaka. Kasi oyo ya mwana na biso tokolandela yango. Tokoyeba akufaki na mai ndenge nini, asalaki nini, asukolaka mpe kuna, biso nyonso asokolaka mpe kuna. Eh? Isabumu yaya yukala kimia me kabwe nga nazongi yukala kimia nga nakei nasolola na bato mosusu ya mboka toyeba ndenge nini tokoki kosala tolandela mpe nyonso ezala papa bino boza mibali bozala mitema lokola bamama te. Bozala kimia, bolandela place ndenge bovandi, nga pe nasala mosala oyo bakoko bapesi nga. Nga nasala mosala. Nga nazoyoka pasi. La Dona aza mwasi oyo nayaki mpo nabala ye. Nabali nanu La Dona te, akufi nayebi te eza libabe na vie na nga to nini. Noko. Nazokoka te. Eh, nga nakei eh, mama Los eh, ozala mpena na kimia eh, mama bozala mpena na kimia likambo eza te. Biloko oyo tozalaki nango mposa eza te. Ladona balobi libala mbongo nazwa tuambo bilamba nazwa tuambo basengo nazwa tuambo pake ya sika. Bongo soki topesaki mbongo tolingaki tozala ndenge nini? Tala oh peka peka mama peka peka. Moto adindela mai kaka na ngonga akomi pembeni ya libala, moto adindela mai. Ah, naleli mwana nga mongusu ya njombo ngango epangoli, naleli mwana nana meri ye na mai pangoli ye mongusu nana ji ye ngando, naleli mwana. Kota. Semeki na ngai. Eh, semeki. Bonjour, vanda ko semeki. Uti wapi boye? Nauti babisetanga otambola nde natambetambetambe baparcours nanga mpe na biso na ye mpe osukisa. Nayoki pota no makasi ana bina yo osuki. Olinga nga te eh semeki, okima nga boye mikolo ebele. Semeki nga alinga yo mingi, omoni omoni ndeti yo na famille na biso munguna na yo ennemi na yo eza eza kaka mutiopi. Mais nga pe nalinga yo pe de tout cœur de tout nionso, nga pe nalingaka omoni nga nga pe Cardozo nalinga ye te. Nayebi so pena verite, nayebisa yango pe famille na biso Cardozo. Eza kaka mama makemaki yanga Cardozo ekutana te makanga nga pe ekutani pe na yo. Eh naza ah. Omoni nga pena ko semeki ata ko Cardozo ndenge azobeya na ye bongo. Nani azobela? Cardozo ata ndenge azobeya bongo nga pena na nga aza fanatique noni. Nga pe nabaki ateki peto po nga na okumisa ka yo. Buibui. Eh topesa. Cardozo azobela wankena to Cardozo wapi? Ye kasi Cardozo oh, oh papa chéri mina Adama eh, l'homme qui a mis un code, un crocodile nde aloba. L'homme qui a mis l'homme dans, dans quoi? Ye kasi nde baba yo kasi l'homme qui a mis un crocodile, un crocodile. Nde aloba ye mo papa chéri mina Adama l'homme qui a mis un crocodile. Donc ezali se JB Mpiana papa chéri l'homme qui a mis dans coro dans crocodile nde ye mo aloba yango abenga abenga so naloba sikoyo Cardozo wana te songa na ba Cardozo mille esprit mama soin mama propre mwasi no yo dolonge epai ya bino mpo ya kotombola ngai na ndako na nga yango na ntumu nzenga ya bien. Soki Cardozo azobela, problème na ngai eza nini? Akufa? Où est mon problème? Non, mais, mais ça c'est une provocation. Pure et simple. Et, et regarde-moi. Et, ça c'est la dernière fois. Et je m'en fous. yebisa papa na bato nyonso oyo baza wana so bakelo makambo oyo ozoloba bubu aza kizengi ntango akobima awa ake koloba aza kizengi te akizengi te yo kizengi. Ah, babalukeli ngai ye mutu nakumisaki mutu nasepele na ye balukeli ngai ome kadozo kadozo te mokomo te afinga ata kizengi kekeso kekeso etadana nafingi yo te semeki na ngai. Eh. Koyaka susu na information a te. Oza kizengi. Lela ti kolela. Aza kizengi. Navana ye nde popi. Nani mongol nani popi? Ebomi bino mpe bokanga toza pale yango bino te mongo ye aza popi. Alors euh, bima olia mpe susu te. Boye ozofinga nga mwasi ya na yo. Mama basika baye okabola libota bato basika tozala bima na lobi na yo. Nakokabola bino te te buibui vanda gi okobengane boye. Jojo aza malade azobela. Etali ngai te soki akufa kufa na ye. Moi je fais ma vie hein. Tu comprends? Yo nde moto baosukola bo baosukola nde ngai. Sia. Basokola nga basokola nga. Sikoyo kizengi akolela nzela nzela omoi makambo yango. Ofina kizengi koka te sikoyo Ofina kizengi te nalobi boye. Nga sikoyo mongol. Omoni eza normal. Po yo répondre ye. Nga aza nde mwana Sikoyo soki ye mwana mwasi wana azobela. Etali bango nini? Te ya yo sikoyo nini na kati kotala bango mpo bazala pour ye. Oyebi ke lelo mpenza ko napesi Emily Nzemba raison motema ya tous pepele ya mbetolo. Emily Nzemba ayebisanga bi darling ma moziki ayebisanga bi darling seme luka mobali ya yo moko mobali esi azoka mbeli oyo esi azala na mwasi mosusu aza mobali ya kozwa te mpo mwasi wana soki kaka oyo atutani abeti libaku boye mbangu baye sango eye soki kaka oyo mwasi wana soki nsila ekoti ye na suki mbangu mobali fo sango ekoma yango nde na ndima yango lelo yo na ye bozala su te sikoyo kobela na ye ou bien soki azala soki ndenge nini akoma molai lokola azalaka mokusa akola akoma molai ya yo nini mais basali yango basali yango ote comporte boye basali bongo pour réagir boye. Bokilo aboya nga basemeki baboya nga finalement nakotiembela wapi? Olingi nga mais soki nga no problème soki oswabisi nga obeti ngai. Pourquoi? Ezaka mpe elengi na libala te egi. Je te dis ceci. Ezaka mungu ya bolingo. Bébé. Okobeta nga naki osala enzombo mpo basemeki. Naki olela mpo na bango. Regarde. Na vivre na contrainte moko que naza na mabe nakosala yo te. Te nga alingaka bongo ezaka eza epesa bolingo sukali eh. Sikoyo omoni nde basali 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 jeu na bango mpo yo oreagir boye omoni te opesi bango raison babanda kosala ba chantage kaka mpo batungisa motema na yo c'est ça mets toi hors de ça préoccupe toi de moi ye mwa mwasi aza na famille je m'en fous d'elle ekotanga nga so makambo na ye te ngate mona banzela kino mutene na sango nabengani ye escalier azwi transport afinga nga popi Eh, nga famille na soki kizengi aza te. Bino nde na famille na bwana ba mongo na ba kizengi. Nga na popi te. Oh, naza popi te ki soki mutiopi na nga na na petele ye abika po eza ye kizengi eh. Eh. So moto akobela kufa na ye. Allo ma de la paix. Nini? Nini mama? Nini? Cardozo? Eh! Cardozo akufi! Madelepe, Madelepe, pardon. Mama koyebisa nga boye te. Cardozo akufi! Mami! Cardozo! Mami! Mami! Nalobi ya yo lokola ndenge no asake naleli kolia ata eloko moke te. Ayeba te yo mosu onyote tondemi yango ebida onyoso olia biloko olie su na ngai motu nsima motema nokiti mponi mpo nayambi deja fufu fufu eza wana nayambi deja fufu fufu nayambi deja eza wana na chauffe na biloko biloko alobi nga nayebisaka bino soki biloko se elali na nzungu nakokaka kolia te elali na nzungu te lobi ya mosu opatisi olamba azwi atie na bord la azwi atie yango na bord nde atie yango na arka nga so naloni yango na arka naloni na bord nde nabasi na nzungu na chauffe euti na bord euti na nzungu te euti na bord Kende kotina ngai yango nasali. Tia biloko nasali. Nini? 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 Nayebi te tolobaki Nzambe. Nini? Nzambe na ngai. Papa na ngai. Papa. Oza kolakisa. Cardozo. Allo, mondele mpe. Cardozo akufi. Eh, ngai. Moto aza koloba makambo ya bien yo oza kokosa boni boye ko nyonso awa nde boye kwa Papa tokende kuna. Papa tokende kuna papa. Mwana bato. Mami, mami, maji apa Oyo nyonso. Maji apa ndeni. Yaya na bino. Oyo nyonso yaya na bino. Soki avandaki na mwana bato nde makambo oyo esalemi. Beni akufi ya nini? Tikala ya banda yoka bongo beshomana. Nyonso wana yaya yaya na bino. Na milia na ngai, na milia na ngai kasi botokende. Nga kokende na nzala te, nga kolia na nzala esala ngai etuma kasi na milia na ngai. Papa mwana bato mwana moko malamu papa mwana moko malamu yaki. Eh, yaki. Na nzoto esenga makasi. Yo atikaka nano koloba likambo wana. Eza te ete lokola Darling aza mosa mibale nde aza moumbu. Toyebi te bato oyo toza na losambo ebongi te, kasi mobali nde moto aza commandant de bord. Nani ayebisi yo mobali azala commandant de bord? Te, mobali azala commandant de bord mpo na nini? Mpo na nini? Mobali moto alingaka mwasi, ayebi te aza na mwasi, kasi alobi te mwasi wana mpe ntango mosusu aza moto nzoto elembwi, nasala nini? Najoya Yesu Paul. Sika ajuisi Paul lokola deuxième bord na ye, ati ye wana ye ajosungaka ye. Mwasi ya mabe nde soki oza mwasi ya mibale kasi ojo otukaka mwasi ya yambo wana mabe. Kasi basi mosusu amonaka te lokola mobali ajui ye mwasi ya mibale wana ye aleki mwasi ya liboso, nzoka eza bongo te. Philomène ya mobali eza obe mobali. Mobali na alingi mwasi mosusu eza te ete yo oza mabe kasi bango basalama bongo. Sika dalinga azwa ye. Bango ba nani? Si bino mibali. Ozo bwakela nga jeton to zolo? Ay tata pardon libanga ejui ndeke. Jeanne, kobenga nga ndeke te mpo na chante oyo faut tia nga lokola nini nini. Ngubu. Oyo ayiba ba nyama nani? Ilandala. Kokombele. Jeanne, onayoki tie ozoluba wana ozo shimatere. Bolingo bapekisaka yango mutu te. Bolingo oyo ozomona ekotya bato mabele. Mwana deja akendaki na bolingo. Amipesi eh, toro eh, ami. Sika yango wana yo olingi Sikoyo- okale yebala Te, toyokana. Nzambe wana kitoko. Soki tokopesa tokopesa nde conseil. Jamais okoki koloba ke atika kimia asala boye azongisa boye. Te yo nde moto ojo otelemelaka te darling mpo na nini abala libala deuxième. Sikoyo akobala libala deuxième bureau point. Soki sikoyo mobali alali na ndako te ye abeli akosuka ndeni? Te abela mpo na nini? Ah. Yo mpo na nini yo Ah. ojo obe negatif. Ok, ça va, problème te. Hein? Totika Darling abala deuxième bureau, yo pe bongamaka nazo zwelo deuxième bureau. Otie Na mbula oyo. Otie eh? Na mbula oyo. Ebonga leo nani azalaka yango nunu? Te, omoni te ngai moto nazali. Onatuni yo ngai na yo nani azalaka yango. Omoni te yo oza mokwaki na zaze. Te yo mokwaki. Te, ngai na yo kam. Yo ja Ngai ngai nalingaka bongo te. Nzambe oza mokolo ngai soko tozosola mamu Eh, oyo eza tama moi tindika mwasi toza oyo. mamu nalingi bongo te. opelaka na Koko kobuta na ngai likolo opelaka na te. otindi. Manje Ozo- ozo buta na ngai. so ozo ganga na onya kutelo pa we na moi. Masolo tozosola ya maona Eh, mpe nayebi so deja. ozokendaka na ngai likolo. Boni Nya kutela ngo pena na moi oko regretter. yo olingaka masolo te mpo na nini? Eh. Suko na ngo okendaka obe mabe moto mabe. Yo pe mwasi mabe. Nga mutu mabe. Nga mutu mabe. Ngai mokolo mosusu okovanda na ngai boye te. Mpo yo ozalaka obe moi moi ekei ejongi ekei ejongi suka na yango otelemi keikei mpo otia ngai na junguluke. Ai! Bon tika kaka na raisonner longwa. Likambo te. Longwa wana na. Likambo te. Ngai mpe navandi na ndako na ngai tika ngai nazala. Uh! Mokolo be kolukaka makambo vwa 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 fo fo fo. Na mwasi. Bon ndenge ozobebisa lisusu monoko elonga ngo ndenge ezonuno lisusu. Likambo te merci. Okoka te. Nakoma na obanga na nga. Lobi na obanga mais eh mona okoti esprit. Kosala bongo te ko. Ah, kosala bongo te. Ah, ntesa tala nango edi mtakinde. Nadonda. Tika ba jina yango aketala. Tika ba jina. Tata aza kuna na nsima tika na ba jina ozalaka nango wana kuna. Kuna ozala makambo yoko mokolo te boko. Ah, tokoma ba jina soki tobanga banga no komosala ba jina biso ba biso. Nga tia liticha wana oh oh tia c'est bien. Qu'est-ce que tu as dans photo? Yango wana ke Nakibuka ata nsima so nayaki. Nga na obanga na makasi vraiment. Esanga mawa. Namona kani na banda kobeta fe nabetaka na ngai kaka sikoyo. Yo moto otinda nga. Soki tomoni su te. Ah! Ozo to mbakanga biso. Yo moto ebimisi, yo moto otinda bato. Eyeda donzo mona bato. Mwana bato, biso bana nyama ti. Bo biso nde biso totindaki abotama mondele. Oh, biso bana nyama. Mobali na nga landa nga na kunda. Oyo wana nzembo wana nayokaki kuna na motuka na bato ya commerce ya Kinshasa. Mobali na nga mobali na nga landa nga na kunda nakotingama ye Akweyaki na mayi. nakotingama ye. Bayemba yango nini? Bopekisi Ah. te. Kasi ibembi bibi nanu te eh, mwana ye ya pembe mwana malosi wana eh. Eh. Ah, mawa mpenza kisa eh, eh. Na kisasa mpe boyuki yango eh? Eh, mwana bato ya pembe ya bien mpenza ya bien eh. Mwaye wapi bino mpe na kisasa boyoki yango eh? Mwana bato mpenza tata kutu ayebani te bongo sikoyo mwana yango akufa te eh? Mwana nabota na pasi na mosala banda kosala na kisantu maloso vraiment mwana ya pembe ah. Ça va. Boza koyeba deja makambo ekomi koleka na mboka eh? Babisimbi bakomi na mai wana, bisimbi ekomi kozwa bato. Ntango bozokende na mai eza te ke fo bozalaka veye mai kuna, bino fo bozala mopanzi awa, bokotaka na kati te. Ah, dikambala tika nde naoka motema mpasi kamwana naza kobeta na nzela ya mai. Nazalaki kobeta bete na nzela mai, nazalaki kobeta bete na nzela mai, sikoyo na nzela mai na nzobeta nani? Ah, bato ya pembe kaka moko mpe na mboka. Emmanuel. Atindika. Nongo na bien. Makolo yango. Merci mwana, merci. Akomaka boye, songa naza te awa olala kaka na porte. Tata na ye. Yo. Ah. Nake na ye te. Likambo nini kolandelaka landelaka. Tozosala cotisation matanga po biso toza ba camarades po tosomba tosomba makasu po baluka moyen ko Opekisa nga na ye. Zoba. Ah, oncle tolobi na nga bongo. Ah, makaya. Mama tanga tika. Natika kende nazonga. Ah, makaya, makaya toza matanga ko. Eh? Oh, Tata bino alingaka nga te po Okay, okay po. Makaya. Toza matanga obeta te. Onena. Nachelo singa. Eza, eza te. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato. Motema ebiki te. Aleluya. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema ya bato. Oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato. Pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo. Bikisa mitema bayengebene. Bikisa nanu mitema ya ba bato na yo. Pamba te mitema ebiki te. Alo. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu. Nanu mitema. Esalela bato mabe te. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bateyi. Baza koteya Yesu na monoko na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete. Aza kosakola makambo.